Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakatia Masolo, ya solo. Awa, ba vérité o bozo koka kolobate na koloba yango. Alia, mobali o bozo koloba azui. O baza ko coopérer, baza ko salele ne ba coopération na ko bimisela bino na vidéo oyo. Mobali ya PPRD o baza koloba, akomi mobali ya Alia. Nan avana pesa bino kombo na ye. Na koloba boy. Jalousie oyo mama Alia zanango. Soki azalaki mutu ya jalousie te, nde mikolo tozo kakutu kombo na yete. Ba efe kaka ya sindi lekel ko bima, mama oyo azako koka yango te. Mwana azako koka te. Sika balingi ba distrere batuke, azui mobali ya PPRD. E bomo mobali ya PPRD yango, azamu tu anengeni, tomoni ye, to ye biye. Nazako pesa kombo na ye. Mama Ariette Kajinga. Ye ayebi makambo wana. Yango bozo mwana zo sale lango publicite. C'est comme si mama Ali azui mobali moko boye extraordinaire. So pe botali faso fe onani na vye na biso kofiolo mide azako tout a misile kote pe perde. Parce que si ayebi ke makambo ango eza ya solo. Nana lo baga ba verite. Oye blessaka, mais eza vérité. Bo partager vidéo, bo tia baba j'aime, bo commenter, naza ko évolué. Nasala ki lobi vidéo ko lobake, mama Ali yaza na jalousie makasi, yaza na ba stress, na ba dépression. Ba tumisu ba zume makambo ba komi ko loba, ba komi ko ndima, ba sali ba analize, ba moni ki eza ya solo. Papa oyo, akufe la chala mwana, kombo na enani, soki mashala, soki kashala, papa wana. Yene mutu azo linga kubima na mama Alia. Sika atabino moko. Eske mutu wana ndia kubangi sa Kofi Olomide. Mutu oyo. Akubangi sa akukwe sa Kofi Olomide azali susu te. Paske Kofi akoma na sume. Panda kombe dane Kofi azako sala ba sikse. Po lelo separation na ye kaka neke ne kosili sa ye karriere. Kom tolo baka. Kofi Olomide ayebi ko se rejenir. Azalaki na mwasi ya metise ya mukolo. Mama Alia. Lelo a se rejenir na mwasi ya sika, mwasi ya jene. Oyo azako pesa ye makambu. Tiba benga ye azana nzota batu ya 17 ans. Kofi Olomide kaza makambu. Ya. Mama. Didi Stone batunyoso bakomi koloba akomi empoli akomi arrogant ponanga nazomona ki azokoka makambu ya ba defile na yekunate azokoka yango te yango ami akoi na poule ya pamba poule ya bana mike poule ya ba ecosien nde esika Didi Stone apoyi bino batuboza kosala lo kokoza koganga ke fanani Ali azui mobali ya danger mobali ya PPRD papa mama soki ata Ali azui mutu ya IDPS azua mutu ya INC ya Vital Kamerhe azua mobali ya ba politisye ba indépendant ekosala eloko te po akozala pe président akozala président ya senate akozala pe président ya nini oyo soki ya parlement akozala ka mutu o ba ki o ba senga kawana ba miyibi. Ata soki mama Alia sali nini. Mutu oyo Alia kozwa. Akozala na nivo ya Kofi Olomide te. Akozala kaka lokola batu oyo ba chayere. Ba oba zako lukavia na siya koiba iba. Mama Alia ata soki bolobiki aza pembe. Mwasi ya pembe. Batu ya pembe kombe bazana monde. Bazana na pere upe wana batu ya mindele baza kombie. Ya grave pa zako tula na poto wana. Ba metisi ka baza kombie o ba sangani metisi ya ba maroke na ba na mindele. Ba metisi ya ba noire na mindele. Ba metisi ya ba noire na ba japone. Bango baza kombie kuna. Ya AGP ya ba 20 ta bazali. E bongo mutu ya seka, pli de 50 ane boko bangi sape na batu. Soki azalaki mutu oyo azako kamu sa
Kofi nde Kofi a négocié bazongana. Mais pona bino boza komona e extraterrestre, mais pona Kofi Olomide aza moi si normal parce que ye a sali na 27 ans. Kofi a ye biye. Et si kaza ko kende bonne chance nan. Azala nde kam na capacité ya ko sala. Azala teka ka moi si ya ko fanda ka na ndaku bale isakaye. Mama ata yo moko. Pendant ce qui 27 ans, Kofi a zolé sa yo. Selon moi, 27 ans, oza ko li a sima ya Kofi. Kofi a boa ki si yo, ozo li a sima ya moua nana yo. Mais yo salakate. Yo salakate. Awa, oza na ba air, ya retraite te. Poko kouza la retraite, foko zala na ba air, ya, air, nombre d'air ya service. Awa oza ko li a ka sima ya bana. Ozo posana ke age zo posana mwana na oya mwana mwasi oya tetiwana aza deja na ba 25 ans hein? Tala ndeko na ye na Afrique kuna azo fungola ma compagnie aza ko se makambu ya papa na mama eza ko etali yete aza ko reconnaître grandeur ya papa na ye et puis a se consacrer na makambu ya business na ye. Mwana komina ko atake tata mwasi na yo parce que yo za di distant o komina ko atake papa tata mwasi na yo le kutu papa na valeur mais communauté baza ko beta maboko eloko babenga kachiba eloko ya soni yango ba kongole baza ko betela yo maboko mama di distant yo tala na communauté est ce ozomona te ke batu ebele na communauté na biso baza na santé mentale. Ozomo na teke batu mingi na komunote na biso mitu na bango esa lakate. Po oko mana nivo ya ko sokipe na babetizi ya batu oyo. Oko mako, eri baza ko bete la o maboko. Eske maboko wana eza ba sante mental, ba malade mental. Eri baza ko bete maboko. Ozoe bate baza ko bete mwana tina nini. Bote na yo ekofane. Tala bote na yo ya 19 ans. Na beauté na ya 27 ans. O mona ke beauté na pe comme ko fané. Na 30 ko kita. To bete la maboko ba tulokola ba Naomi Campbell. Basi ebele belo basala kala. Basala défilé des monde basala bazala ba représenter ba marque ebele ba yeba ko batela. Carrière na bango ti lelo ba komi ba icône. Mais yo zana on est bandeli. Communauté au lieu et tombola yo, au lieu où y a la communauté na simplicité pour ba tombolo, mais aux gens na arrogance, na batu oyo baza na chance ya ko soutenir yo, ya ko pousse au liboso bangonde oza ko bundisa. Na ko, je ne peux même pas me prendre à toi, puisque oza na makila ba congolais, oza pe congolaise, donc ceux qui au lobby au kweyi, ko regrette na yo te. Il faut que le bakoza congolaise aux 8 chances papa longolio na milia ba congolais a bwa ki o musika pour se focaliser na carrière na yo na makambu na yo mais comme makila ki congolaise ko benda za ko tindika yo toujours za ko benda yo ko zongi so sima yango e ko se retrouver na milia ba congolais pendant que ndeko na moi si so ki minou ye a yebe la vision. A salam déjà makambu na ye na lelo aza ko représenter business mind na ye na population congolaise aza ko sala makambu na ye aza ko sala publicité makambu na ye mais yo aza ko sala publicité ya bia Botswana ya impolitesse ya arrogance ozo comprendre te petite ou comprendre te et puis elle muta ko lié biso ba vérité ya boye o batinda ka bango ba finga muta muta ko aza na ta ko finga mama na yo po azwa nini. Bake ne kufuta mutu, afinga mama na yo, po azwa nini. Mutu akoya kufinga pe yo, didi stone, po azwa nini na vi. Bobi keno, mutu lokola Gilmas, asala kie misho ya kufinga didi stone, po azwa nini. Po na defile de modi, come on, man. Po na defile de modi, te kamem. So yi batu baza ko lobela yo makambu, se paske, oza ko miti ya place ya mama na yo, oza komi ondire yonde mwasi ya Kofi Olomide, o komi ondire yonde rival ya Cindy Lecaire. Cindy Lecaire atika la jame ko bwake la mutu libanga.
elle fait sa vie bino nde bokomi kozwa eza libanga ya mulili bino sika eza kozwa zwa bino bokomi ko pété. Pourquoi boza ko pété? Pourquoi maman Ali aza ko pété? Pourquoi aza ko pété? Pourquoi pendant que Cindy Lekere aza agité aza na calme na ye. Boza agité parce que c'est elle qui a pris ta place. Boza ko finge mwasi ya mwindu. Mwasi ya mwindu za kito kote. Qui vous a dit que bois noir za kito kote? Qui vous a dit que mwasi ya noir za kito kote? Combien de basi ya noir baza wana ya kito ko makasi? Bota la nani yo nani yo banki. Soki nani banki yo za la kaneta zini. Noir. Bote. Bota la Rihanna aza metisete. Noir et bote. Bota la babionse noir et bote. Ata toke na Congo kaka. Rebochulo. Bote. Niki Menga, beauté. Nani Misous. Nani ebite. Ba Misous wana na ebite. Lady Sonia, beauté. Beauté qui paganangote. O bazako finga, bazako finga. Papa, mama, ozui moutu ya peperde. Oso ki kachala. Zwa na yoye. Zwa ye papa. Mama zwa na yoye. Moutu ya peperde. Zwa na yoye. Bonne chance si koza ko kende. Eh mukolo Kofi azwa ki decision ko bala Cindy Lekere. Atika la jamais ko yemba. Atika la jamais ko ganga. Atika la jamais ko beta mbunda. Po na ye di bala eza normal. Eze loko ya motema. Eza vi na ye. Yo olini ko zwa mobali. Foko sali lango publicite. Seke ozwa kate. Mama seke ozwa kate. Esika oza kuna oza mutia ba stress. Et si kaoza kuno za la kakaka yo moko singleto na mbeto yango mukolo zwi kaka papa mobima ya mukolo pe azio kaka na bandenge ya ba telephone bokuta ni pete directement bandi ko sala publicité po Kofi bozungu boswani bo sala Kofi a po Kofi ko zwa attention po na mama ali azu moi azu mobali Kofi a ko bela attention atabino moko est ce que ça normal mama ali azu mobali ba bosali publicité na media ki aza nani mutu a perdre mutu so masha la mobali ya nani ya mama oyo ti kokufa musicien wana donc il faut communauté ebeta maboko mama oleki oza pe figure publique ete osala ka pelo ka malonga te na communauté mutu nina ko ya kobeta maboko mama mutu nini bonne chance si oza kokende parce que okoko kape malili yo mokote. Kofi pe koto ya kokaki na malili te abali. Yo pe ozwi mumutu. Bala na kimia. Esko toza puna posa kuheba nani mutu abali yo. Toko sala nene na kominote. Azam, soki azam mutu ya peperi. Azam pe muhibi ya bambongo. Azam kuhiba mbongo. Paske mutu ya normal akozala na mbongo te mutu. O azam politisya normal azam povre. Me politisya rich azam muhibi. Ngana kusuke lawa. Na kenunga musika ke. Tuyebiye. Tuyebi na biso ye. Abimi deja na poisa. Bonne chance. Nam tu nabino Gilmas. Bo partage video, bo commente. Masolo za koya. Toko kundola ba verite mususu mkolonini ya koya. Posi ke komi paparazzi. Toko banda koloba. Paske mama ayal niba lobela ye. Babi misa ye pe akoma. Ye akoma ondire mwes. Akoma nokola Amida Shati.